www.potonapoto.com, www.potonapoto.com. 3w poto na poto, c'est-à-dire que toa na poto, tokotikala kaka na poto avec Lamine Domvu, eh? Babi moto epela, eh? Moto epela na poto na poto. Kembo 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 alege mboyo lele, kembo yo mama alege mboyo lele, tobinelaka nkolo na ozana, kembo alege mboyo lele, poto na poto na ozana, kembo alege mboyo lele. Bonjour, bonsoir mes chers téléspectateurs de partout où vous êtes. En tout cas, on a réussi à vous que vous êtes venus pour la mission la mission poto na poto. Site oyo ezokanga makambo mikolo poto na poto. En tout cas, cette chaîne oyo epesa bino divertissement ya bien. En tout cas, tozotambola mpona gouvernement ya solution mpe ba nouveauté to masolo ya baorchestre. C'est vrai, toye lelo awa na BP Center, toza juste na victoire, roma victoire, toka toye kosolola na chef na biso ya orchestre to ba qui a vu, qui a vu le fils a vu le père. Ntango nayi bongo bato bacomprendre de qui il s'agit. Parfum d'hiver moko ya soldat ya Die Lacoste. En tout cas, totosolola na ye. En tout cas, album oyo ozobima mikolo oyo, fait défaut kolanda, vous serez pas déçus. Quant à moi, pour commencer, j'ai déjà salué mon boss Lamine Dogo, en tout cas pour l'opportunité qu'on peut sur la direct bien oyo toleka lisusu na kati ya chaîne oyo poto na poto. Sans plus tarder, je m'en vais déjà à saluer mon invité qui est Parfum d'hiver. Bonsoir na yo, bonjour journaliste, bonsoir na bango. Banda biso bacomprendre qui est Parfum d'hiver. Koyemba to na koyemba comme toya sikoyo. Sato Didier Lacoste bilanga mokuse, sato ekukulisa ngai, bapromettre nga liwa, motema ekomi kobanga ye, ntongo tala nakufa natika bolingo na mbandao po nzete nga naponi komata tolalango banzube oyanga losambo poko nyonso ezalaka nzambe ntina tempete ekwesa nzete yango na nyango elembi gudutelikalema ye bafali bebeleli dimanche sala noki yaya mabanzo maleki noki nakoda ye kotala te santo ya loposo na ngai tala ya molimo e ekoma ya ngwanzu e ekoma ya susi bafali bere bolingo. En tout cas, vous comprenez. Vous comprenez de qui il s'agit. Soldat toza na ye na pokwa lelo. Parfum d'hiver, ebele toyebona bango en fait de la poste. Parfum d'hiver, na parcours oyo essaye ti koma de la poste. Si parcours ozanga te, parcours ezali. Nga na bandi musique nalobaka consciemment boye na collège Elikia, kasi nga natangi na collège Elikia plus na collège nyonso oyo te, bamasa baami oyo bakose retrouver à travers elongi oyo na collège kuna. Voilà, l'école conventionnelle catholique mpe natangi wana Elikia na mondi wana juste près ya centre culturel américain. Natangi wana collège Elikia. Na kati ya collège Elikia basango nde bazalaka. Nga na une équipe ya génies en herbe, kolanda obeta génie fort, na une équipe ya bale baler mpe mpe na une équipe ya groupe musical ya collège. Voilà, tokende koévolue wana na bamasa na biso, toévolue, tokende obeta trop na bamanifestation culturelle nde ezala bajournée culturelle, tobeta, tointerpréta trop wenge quoi. Parmi bandana kointerpréter, Didier Lacoste faisait partie. Voilà, donc toévolue, esali ke toye kosisa tozwa diplôme, fallait aller à l'université. Wana kenda kocontinue kosala métier. Baparent batenaki à ce que parent batenaki à ce que faut réfléchir quoi, fallait ça métier kuna. Mais biso siko bamasa tomoni eke te moyo tosonga susu na collège to koévoluer eza te, parce que bamasa to baélève oyo bali na basika na biso, oyebi kaka classe montante, fallait bazwa relève ndenge ezalaka. Toye kobreak souvent d'ailleurs na collège ete te ezalaki éclipse musika, ezalaki tana okende kampa, okende tout ça nde ezalaka descente, mais Grâce à moi, programme na biso ya mwa barépétition ndenge ezalaka kaka, tosali groupe wana, nga na président groupe wana, mwa groupe wana ezali donc grâce à moi biso ebele na collège tosali toévolue. Après ye osalaka ami moko komona ye Tony Shege, akenda Kenya na biso, azalaka na Kenya, azalaki na animateur, azalaki na first class na Viva la Musica. Ye nde aye kotrouve nga, yo ndenge osaka na kosenga ngo ya vivre ya vivre. J'étais un peu réticent avec la, mais il a fini quand même par me convaincre. Naye okende, nakomi kuna, nakoti, nakoti mpe nasala test yanga ngai biso oye na deuxième équipe. Bapasa moko balaki couleur ya nyonso moko boye, si les gens se rappelleront, batika biso mpe ya sona bapasa nde chef orchestre na biso na considération. Voilà, équipe A ezali bafait na biso babos, bacheko, voilà, voilà, bamujak yo wana. Ye na conseil kokoma osala, s'est décidé asala album. Fallait des musiciens. Ah, déjà moi groupe déjà ntango so ayekoya, il a fallu que ye moko soit recruté na baoyo akutaki na bato mosusu bayaki. Déjà tokomaki vraiment ebele. S'il faut parler des chanteurs, ezalaki une centaine, tolekaki na bacent. Alobaki na osala recrutement na nga na 3 jours, bachanteur nga na travaille na bango na 3 jours. Abai premier jour totikala 18, deuxième jour totikala 12, troisième jour totikala 8. Et gloire à Dieu, quoi, destin, force à destin mpe yanda osala ti totikali 8 wana. Parmi les 8, je suis parmi, donc je suis pratiquement le seul na 8 oyo aponaki wana oyo atikala ngai. Ça fait combien de temps? 11e année yango, hein? Donc depuis 2007, depuis 2007, il est 11 ans. Vous avez tous compris, Parfum d'hiver depuis 11 ans déjà, pardon, 11 ans déjà, là, c'est la poste. Mais, chief, c'est comme si, on comprenait l'orchestre, on a fait un statut 100%. Non, non, obi époque na époque na ntango yango, obi kala ezalaka liboso groupe Kingandi nini, komba bagroupe. Après eye okoma ntango boso olebi omona Kingandi et son groupe, Kingandi ele boye boye, ozo comprendre. Après okoma ntango siko, ntango tokomi nango, ekoma ntan ya groupe, koma groupe ezoporte kombo ya individu ya mokolo orchestre, c'est-à-dire groupe Didier Lacoste. Pourquoi? Parce que il y a certaines raisons mpe oyo esala mpe ke genre ekoma bongo, parce que to se voile face te. Bagroupe misusu omona ekufa kufa ona dans le passé, misusu bautilisaka kombo na bango wana. Oyebi motema mabe eza trop, elobi ata président biso Félix Vise, quoi. Donc motema mabe eza trop, surtout na milieu na biso. Ebele ya bagroupe etufa bango kaka mpona kombo na bango kaka wana, kombo o le groupe de nani de nini oyo bazwi kaka kombo ya groupe wana, bakotelango nzoki, bafini yango, groupe epanzani, mwanga neti. Siko lelo tactique échange, ekoma groupe Kingani, groupe Didier Lacoste. Si tu veux t'attaquer au groupe, tu t'attaques directement à la personne Didier Lacoste oyo eza marque déposée ya groupe, comprendre. Donc ekoma bongo. Mais oui, hein, j'en profite aussi à cette occasion pour saluer Alison Mwaka, Alison Mwaka, H Jenny Lema, Koriou Maman, hein, Jenny Lema, mère à Piste, Natchadel. Puis Mukolo, je vous signale, j'ai Mati. Là, il faut comme on a. Jojongo Naimene, prêtre ya monastère, veni kati ya poto na poto. En fin d'hiver, tomesali beaucoup plus koyoka bino na bachambre, mais c'est comme si générique vraiment dictation liwa partout. Générique ça va, bachamp ça va, c'est comme si dictation au niveau générique de master mosusu bakendaki. Non, même pas, ça n'a rien à voir na bato bakenda. Oyebi badépart, ça date, eza nango, eza kaka pa na biso te. Eza et puis bamakambo na bango, kolongwa na bango, ça n'a rien à voir na buzz to na succès ya orchestre. Pourquoi? Parce que moniteur central ya orchestre oyo, c'est lui-même Didier Lacoste. Biso biso ye aza lokola na 75, s'il faut toloba yango en terme de pourcentage, aa na 75. Donc ye moko, c'est-à-dire quand il est là, c'est son groupe qui vit, comprendre. Le 25 wana eza baapport ya biso na bana mai oyo nyonso tozazaza nde esali mwa 25 wana, tellement qu'il ne peut pas évoluer seul. Faut aa na besoin mwa moto abeta ngongi, moto asala ténor, moto asala boye, ozo comprendre. Donc voilà, ye moko nanu makambo na. Donc biso tout tokolonga na biso lelo, akoévolue, akozwa bamisia mosusu na travail wana. Déjà ça n'a rien à voir na bato kolongwa. Eza lokola mbula, olobi okimi awa, bino a mbula ebete. Nakei na Brazza kuna, mpona ntango soki ebetaka peu partout, papa, ebetaka partout, surtout bato balobaka partout, partout na orchestre nyonso ya toujours koyemba, ça n'a rien à voir. Mais mpona sokola makambo sur ta question te, biso Didier Lacoste, c'est déjà un grand chanteur, ayebisa bayebisa, il a voulu à ce que aconvaincre bato mpe ke akoki kobinisa. Naomoni c'est pas un animateur, abetaka biloko ebinisaka na nzembo déjà, bato bayebi aconvaincre, parce qu'il fallait aconvaincre mpe na ngambo mosusu wana ya danse. Soki abeti générique, esili, ozo comprendre. Donc eza nango teke kokita o te, nayebi te soki okita par rapport à quoi, mais album de toutes les façons ezobima, bakoyemba d'abord, parce que nga na beaucoup plus du côté ya chanson, nga nalobela beaucoup plus chanson. Bakoyemba, bakoyoka, bakoyemba et puis bakobina wana kutu ya kolobela te, mpo bamundu ebinisaka Kinshasa elalaka mpa na biso. Parfum d'hiver, c'est vrai, fait de voix karaté, il paraît, pas il paraît, parce que toyebi monde entier parfum d'hiver atie chanson. Ouais, nzembo wana début yango na motu moko avanda na Espagne, komona ye Franci Eweta. Franci Eweta bachasa propose Espagne, abanda koloba na nga depuis toujours. Ntango nano balobaki na yango teke osinyaka otisi, osinyaka titre, loba na mikolo oyo oyemba, otia nzembo, en tout cas nasepela voix na oyemba. Donc abanda koloba yango depuis toujours, donc esalaka nga plaisir. Et puis ntango mikolo bayebisangaki Parfum d'hiver 10 ans après, en tout cas faut tia titre, na calcule deux trois makambo te, nabi na koyeba, c'était une surprise. Mais ntango bayoki yango, donc makambo nde ezotambola, nayebi te soki bato lelaka nde. Eza genre nini? Rumba, zouk, afro, même si na son? Non, j'avais voulu ce que nabanda na rumba, parce que musique congolaise eza na liboso na rumba, parce que j'ai des chansons nana banzembo baslow, nana banzembo basalsa, nana banzembo bagenre tout ya musique. Mais j'avais voulu ce que première chanson nanga oyo na kotia na kosigne titre na kombo na ngai ezala nzembo moko ndenge kaka jango ezalaka, koyebikela mboka na biso mingi na lingua bamekaka mwa koidentifie beaucoup plus les chanteurs na mwa rumba. Bazalaki teke basili mosu esimbaka te, mwa rumba nde mwa mingimingi na kobetela. Surtout yango j'avais voulu ce que nabanda mpena na rumba, eza mpena rumba moko ya kafu ya kanda, titre yango Inexploré. Na kati mema biso nanu Parfum d'hiver nga nayebi oza grand chanteur, na kopana na fai nayo babiloko opesi na certificat nayo eza pena ya makila, opesa biso wanda mokaka. Histoire ya vie na ngai soki nekwasi osusie mpona mobali oyo nalinga na motema, Franci Eweta, pasi yango oyo esali baputa na motema, ebimisi makila, makila esali baérosion, érosion etomboli bampasi, kasi elingi emema bilanga na lilita. Franci oyo, Franci alulaki ngai, nayebisaki ye nazali orpheline de père et de mère. Eweta, papa na mama bakufa na virus Ebola na Mayombe, bazwanga na prise en charge na bamama elongo ya Sainte Thérèse. Pardon Franci, kolangwisanga loviti kiba ya kobengana nga na kuvanga na kosuka na bamboka oyo munu mpangi mpe mama leki mpe te. Franci yolobaki be na mandingasigas, nakanga motema jour kozongelanga tozokilo na remarque otikinga abandone ya mokise soir. Ye merci mbandi na sepeli oyo eza extrait ya Inexploré. Inexploré, voilà, toyoki déjà Inexploré, mwa bafemme déjà yango wana Paris Manzanza. Parfum d'hiver otine ngai ye Manzanza, China Manzanza, Parfum d'hiver ye na nzembo wana olobi déjà olobeli eza chevoni, eza cheveux atiki yo, histoire nango mpenza? Ouais, c'est une chanson d'amour, mais inspiration nango, titre nango déjà talaka Inexploré. Inspiration nango nano eutaki kaka partir ya Neil Armstrong, mo aza américain, mo azwaki idée ya kokende koexplorer la lune, sanza, ayeba makambo nini elekaka na sanza, nini ezalaka kuna, ozo comprendre. Donc bamayele oyo ezobimisa oyo, c'est pas ce qu'on voit dans tous les musiciens ya RDC, c'est un mot intellectuel. Comment je vous félicite déjà. En tout cas, c'est pas de là tous les musiciens comme musicien, c'est un mot français après, c'est comme un musicien wana, musicien ebele bayebi histoire wana, je vous signale ya mwa pasi. Donc en tout cas, moi je suis fier de bakende na Congo, doit plein ba musicien très talentueux et puis très intelligent, parce que je m'attendais, parce que en fait va comme moko du genre que non, aza zoba te, mais bamo ya modèle oyo peut-être bahistorique ya soit bamo ya boye. Toyeba pa parfait d'hiver, moi je félicite, bon courage. Continue parce que je vais la faire comprendre bato. C'est quand intérêt, intérêt comme la santé pas parfait d'hiver, faut pas donner tout ici. Ça me fait plaisir soki déjà de nos vivants bozojetele biso na fleur. Mais oui, oui, naki soki tokoma boya talo mwa bien parce que nesi na miti ovela biso wasi basali livre, c'est quelque chose de bon. Ya mpe mosusu ya kofélicité, mais Congolais toondima ngo kaka to bamisala oyo bino koyebisa bamo français ya boye. Congolais aondima ngo kaka ape na soki tout ça mpe boye. Donc voilà, on a s'inspiré d'un Neil Armstrong, qui le premier homme en fait qui a marché sur la Lune le 21 juillet 1969, expédition Apollo 11. Donc, eutelinga kuna azoyike po inexploré déjà. Ekokoloba le fait de ne pas visiter un endroit qui n'a pas été minutieusement visité, c'est-à-dire eloko oyo bato bazwi nanu temps ya kodécouvrir yango mpena te, yango wana eza eloko moko eza inexploré. Ah, sikoyo nazolobela bolingo, comme c'est une chanson d'amour, nde bato balingaka bachanson d'amour, na s'inspiré wana et puis naye kosala historique, histoire moko pour dire que mwana mwasi moko boye balingani na mobali ne trop. Mwana mwasi akolai na orphelinat, ayo tombe amoureux, amoureuse ya garçon moko. Balingani, mais garçon moko subitement akei na ye, atikenda bongo, atika ye. Mpo na ye amoni ke motema na ye eza inexploré, c'est-à-dire garçon wana fallait azwa temps kodécouvrir quantité ya bolingo oyo azalaki nango envers lui. So comprendre yango nalobi commandant Cousteau akendaki na sa mai po ebomaka minene elingaka mai, mais yo oke kaka bo sans pour autant explorer motema na ngai. Yango nalobi inexploré, c'est-à-dire motema, le cœur de cette fille est inexploré. Histoire na kati ya nzembo wana ezali. À quand tozela Feu de Ouais, Feu de vent déjà, bah, on sur la première image, pour moi, c'est la six clip, c'est la six tout en tout cas, la mieux aussi. Je pense, si tu comme à le 10, le 10 février, ou dans l'espace à le 10, le 14, on va déjà inexploré, autour le blindé à moi. Et puis, album, quelques titres déjà, album Feu de vent, la plateforme est million sur téléchargement. Et voilà, déjà, vitesse et moi déjà téléchargement. Donc, 10 ou 14 déjà, bon, je suis capable de dire, on va clip inexploré, on va dire, maintenant, la plateforme téléchargement déjà, ça fait plaisir. Et puis bah, CD, bah, DVD, awa na Kin et comme en Afrique et comme vers la fin du mois de février, parce que les gars en Afrique, culture wana mpena kotélécharge continent te. Et puis towana na culture na biso, ba CD, ba CD yango mpe etelemaka mpena te. Piraterie ekoma trop. Osala 10 000 CD awa, omonaka ata mosu 3 000 etekami. 3 000 wana bapirate, babotisi ba 26 ba 30 000 exemplaires ebimi na ba CD. Mais quand cela ne tient, toko-offrir bango, tozo-offrir bango Feu de voix. En tout cas, ti vers la fin de ce mois février, bazwa Feu de voix partout dans le monde. Feu d'hiver, polémique ezwa place nini na Mpo na nga, polémique loyale, oui, eza na place, eza na place de choix, parce que yango esalaka en sorte que moto na moto aluka kosala mieux que l'autre. Ozo comprendre? Tali, ah, asala asala déjà, esala, bato basepeli, nga mpe fona luka ezostimule ngai nasala mieux. Mais à la con nde ezalaka kwa genre bafutilité, kofuta biloko wana nde ezosalir mwa moke, ezoternir mwa moke image ya musique congolaise. Polémique eza na place de choix, polémique à la loyale nde nalobi awa, eza mpe na place de choix. Yango nde ekomisi lelo bapolitique na biso lelo tozomona, ekomisi bango na baplace oyo bazali, point de vue financier, même notoriété, eza par rapport ya polémique wana, mais dans le bon travail. Feu d'hiver, imagine otala écran, musicien moko azomeka koyemba neti yo, mayemba bademi ton, soit azomeka koyemba akonga bon chanteur ba parfait d'hiver, azoyemba mabe. Ça fait très mal. Oyebi musique nde la définition nango, balobaka l'art de bien communier le son d'une manière agréable à l'oreille. Wana bana ina mpe baboyani yango, talanga mpenga mpe komona ina quelque part bayina mwa raison na bango na ndenge systématique. Mais mpona répondre oyo esalaka bien te, teso kosenga ya mwa débutant to mwa fausse note dérange ya kitoko, mwa chanteur to nayeba dérange avant tout ça. Comment s'est passé dans ta vie en plus de Chérif? Okolaki koassiste biso na matanga ntango esalamaki na posa. Fierté, yango eza en fait. Oyebaki depuis l'inspirateur akende bakote wana, il y avait un peu de choses, guerre mosusu asala biso. Mais ces derniers temps, il y a beaucoup plus kotaka bosser lisusu. Lemba ye babeti wana, bandeko balobi ke non, bino boyaki na kanda bobeta bokoma nde Kabose, bokoma na musique esi. Bon, wana eza badire ya bato. Omoni, président Kabose, c'est un élève de respect aussi, nde na respecta bango nyonso. Voilà, tobeta na Lemba, ya bandaki avant biso. Fa tobeta 2 jours d'affilée. Tobetaki mardi, ya bandi avant biso, et puis abeti mwa temps na ye oyo basololaki selon contrat na ye. Bato babeti biso, et puis biso toyaki kosisa soirée, et puis le lendemain fallait mpe tobeta ndenge wana ya banda tosisa. Et voilà quoi, esalemaki ndenge esalemaki. Voilà, ya rien, ya rien place na polémique ya bafutilité wana. Neti nga, Parfum d'hiver eza te. Donc ngai, place nde na koyemba, toyemba, parce que ya ndenge mabe te. Ya des artistes oyo oyo po ye contact bon même temps na tactique de jeu, po ye basentir ye to bacomprendre ye, fo ya na bafunga, fo ya tali bo ye ndeni afunge na yo, bato batala ye. Ngai nalobelaka po batala nga to bato batire attention na ngai. Ezaka na finga te, nakosala mpe autrement mpe na contact. Voilà. En tout cas, c'est bien, c'est bien, nous évoluons toujours na Parfum d'hiver. Parfum d'hiver, l'album oyo, à part chant na yo, banouveauté ni soit nini est-ce que boye là-dessus? Ouais, à part nzembo na ngai, nayembi so nzembo mosusu ngai wana bien. Nzembo nayembi, nzembo oyo explore oyo mpena eza makambo oyo mpena bimi na nkombo na ngai, na nkombo na ngai. Et puis nayembi so nzembo mosusu wana wana nzembo wana, c'est sur la valeur. Eza album ya orchestre soit? Apesi nde apesi biso nde batitre, totia batitre. Nga titre na ngai yango wana, Inexploré. Eza na nzembo mosusu wana na participer mpe na écriture. Nzembo yango nalobeli sur la valeur absolue, na s'inspiré na mathématique moi ya na chapitre moko sur la valeur absolue. Banda oyebisa biso que valeur absolue eza valeur numérique ya nombre, quel que soit son signe. C'est-à-dire, valeur absolue ya moins 5 ezalaka plus 5, valeur absolue ya moins 100 ezalaka plus 100. C'est-à-dire, valeur absolue ezalaka positive. Par là, na yango oloba nini? Baêtre oyo tolingaka mingi, fo tolingaka toujours tolakisaka le côté positif na bango, c'est-à-dire valeur absolue na bango kaka. Po nde toza parfait te, toza na baerreur na biso, toza na badéfaillance na biso, mais tolingaka plus tolakisaka bato kaka bato mpenza tolingaka. Tolingaka te na miso ya bato nde pape na biso personnel alobaki moto balingaka baloba mabe na miso ya bato te. C'est-à-dire, tolingaka beaucoup plus tolakisaka le côté, le bon côté ya bato tolingaka. Nzembo wana nayembeli yango Joel Chibango, bato baoyoka susu nga na Magnifique wana. Clip na esalemi te, mais eza na kati. Genre featuring soit Le père et le fils kaka te. Donc différencier bino ndenge nini boye na nyonso? Yango siko bato bazozela. Moni question na oyo, c'est en fait eza mwa miti moko boye. Bato bazozela, makambo bato bazozela yango wana. Bayimba, boyimba ndenge nini mibale? Et puis nzembo wana ebandi. Si vous chantez, so bandi miso avec wana dire la. Moi, je me demande, est-ce que Parfum d'hiver koto aoyemba, voix mapa azoyemba, est-ce que to différencier moi, est-ce que devant opesi bafan so to différencier bino nde toyeke no place wana eza parfait, place wana, mais wana voix mapa eyembaka toyebi ke voix makote wana basalaka baje. Est-ce que ntango yo osigne biloko ya ndenge wana, featuring wana to iyo wana, okomaîtrise ngo ndenge? Yango wana sikoyo bato nayebisa bango vraiment bazwa temps. À partir déjà ya lebisa nde bazozwa banzembo na baplateforme ya téléchargement, bazwa pena ata bayoka place bacomprendre. Parfum d'hiver aza multi voice oyo bakobenga mikili, c'est-à-dire nakolata langi ya baartiste ebele. Moi oyoka mpe Nikomba, oyoka mpe Nikolasa, oyoka Lacoste, oyoka mpe Jonolo. Donc osangisi yango sikoyo, naobeta sikoyo na Maïfoutre, Maïfoutre mpe l'archi chanteur abeti, nga mpe na beti. C'est-à-dire, eza suspense oyo bato baozela bafika yango. Bato baodérange nga mpe partout dans le monde, tozozela clip ya Inexploré. C'est pour quand? Nzembo wana, c'est pour quand? Bazela Inexploré, baoyoka, basala sikoyo différence. En tout cas, bango nde baojuge quoi. Voilà. Il n'y a plus rien à dire. En tout cas, nous, on sentit degré intellectualisme oyo ebimi awa. En tout cas, nga Derek Dion azala na esengo oyebake no na mboka oyo toza bachanteur ya makasi. Enfin d'hiver là, nde boyoki ndenge apanzi, ndenge expliqué bino. En tout cas, nous chutons déjà. Dernier mot na bato baolanda mpe basalutation wana. En tout cas, dire merci. Donc merci ndenge okutaki ntina répétition pour puiser information à la source. Déjà nazosenga na bato nyonso bolingaka de la bonne musique, bozela nzembo wana Inexploré. En tout cas, so bomoni yango na téléchargement, Inexploré, botélécharge kosala information na koyemba sur le plan thématique nyonso, même clip, image. Donc boza ya kosala déjà. Biso awa tozocontinue toujours dans le préparatif ya album na biso. Ndenge nini nde na biso 10 au 14 février déjà. Merci na bato bosoutenir, bosoutenir. Je vais directement remercier moto na dédié nzembo wana, moni ngo Francis Eweta, Papa Chaussard. Francis Eweta, Papa Chaussard, big up. Merci à vous plus pour la confiance. Napesi mbote na Francine Mokoko oyo nzuka oyo États-Unis, namoni héritier Lisanga HL na Paris, namoni bongo mpe basibe Patrice Moto maître, namoni ve nanga Moussa Binga Ayatollah na Paris wana. Et puis voilà bato tout bolingaka parfum d'hiver, oncle Bavon Moleke, Ruf Mutanganga, utilité publique, donc bato tout Maloris, Maloris la congolaise, bato tout bolingaka parfum d'hiver qui a vu le fils à vie, père ve nanga sia na Moleke 00 aux États-Unis, toza ebele donc na aussi Adam Ngungu ancêtre, Adam Ngungu ancêtre en tout cas. Mais la aussi c'est une émission de Sarah Bois, Adam Ngungu ancêtre première télévision. En tout cas, vous avez tous compris que nous sommes déjà à la fin de cette émission. En tout cas, je vous remercie de partout où vous êtes. En tout cas, merci. Attention, la vie, patience sur la vie, sur Je vous remercie de partout où vous êtes. En tout cas, je salue mon boss, la mine d'œuvre. Voilà, boss, la mine d'œuvre. En tout cas, on va toujours vous remercier pour la bien fait pour Comment on dirait bien, on a côté mon valeur et ma souvenir, code échangé. Merci beaucoup mon boss. Dodi Bokoko, de tout le monde, je vous salue en tout cas, merci l'équipe technique, hein, mon cordon Steve Lab et merci. En tout cas, je marque des mots, hein, je sais vraiment saluer tout le monde qui me connaisse, en tout cas de partout où vous êtes. Sans oublier Ange Falangani, Jenny Lema, mon vieux Guilain Omelonga, je vous salue. Vous êtes belé, restez toujours branchés, la chaîne Amino Poto na Poto. Quant à moi, on se retrouve très prochainement. Je vous salue, bye. Je m'appelle Cynthia Kams et je viens de vous parler de la part de Sepela TV. Sepela TV est un décodeur qui a mboka partout où vous avez Congolais de la diaspora. Au somba Sepela TV. Et ça n'a chaîne ni à Congo, pays à Congolais. Que ce soit RTGA, que ce soit RTNC, que ce soit B1 TV, aussi Bundes Image, Genesis, Press Play. Donc la chaîne est belée, il y a Congolais, pays à Congo. Bato ebele babengaka biso du nord au sud, de l'est à ouest, babengi biso babi bozongisa promotion wana ya 115 livres et 6 mois d'abonnement gratuit. Tovandi, toyebi me, ah, ezalaki kaka promotion. Mais vous savez quoi, tellement toyoki clientèle. Et puis souci ya Sepela TV eza kosepisa ba client na bango babi non, tozongela promotion ya 115 livres et 6 mois d'abonnement gratuit. Cette fois-ci, juste pour vous dire que donc le stock, tout ça est belé, mais ça va limité, c'est vraiment vraiment limité. Vous allez belé pour benga, pour consommer décodeur à Sepela TV. Ba maman, et selon la vie, nos pays, on a la carte pour ba filmer, vous avez que ça sort en lingala, en français et en anglais. Ba film, ba film ba nigérien, il y a ba congolais, ba africain, vraiment comme ça, ils ont la carte. Ba papa, tout cas, si bino pe, tout télé bino, ba chaîne, il y a sport na carte, donc football 24 heures sur 24. Et aussi pour les enfants, bien sûr, on a pensé à vous. Vous avez aussi les chaînes des enfants, que ce soit en anglais et en français, et ça pour la Nakati. Donc toute la famille de partout, n'importe quelle génération, vous recevez la Nakati et aussi gospel, l'évangile 24 heures sur 24 heures sur 7. On va la militer, beaucoup ça peut militer, mais contactez-nous dès aujourd'hui, dès maintenant. Quand on est besoin de mon vous avez un numéro, vous de la biso, va coordonner la bino et puis biso peut être de la bino, Sepela TV. Donc qu'est-ce qu'on fait? Acheter Sepela TV. Babi na otala nga bino te, na soye na mutu te, mais na otala bino te. Na otala bino te, babi poto na poto. Poto na poto, www poto na poto point com. C'est-à-dire que bilengela na ka, babi biso, na bango bokesene ezali, eh, ezali ko bokesene ezali, ezali, eh. Ya bokesene ya makasi, poto na poto, w w w point poto na poto point com. Olingozo information, olingozo formation culture, ya bale, ya politique, ya betanoka w w poto na poto point com. Na tuni tieto bomana, oyebi pe bino pe poto na poto, boya lo yenge, boya lo yenge, lo yenge makasi. C'est-à-dire na pesi no ba mbote ebele ya na loba mingi te pema na mwa mwa sa zemi. Pema na oto sala avortement précoce. w point poto na poto point com. www point poto na poto point com. 3w poto na poto, sadike toa na poto, tokotikala kaka na poto avec Lamine Domvu, eh? Babi moto epela, eh? Moto epela na poto na poto. Kembo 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 alege mboyo lele, kembo yo mama alege mboyo lele, tobinelaka nkolo na ozana. Kembo alege mboyo lele, poto na poto na ozana, kembo alege mboyo lele.